Hello, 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 la famille Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe. Bambote, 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 ba les amis, boza bien, boza bien. Nazosala mosala, nasepeli tosolola mwa moke, naosala Thomson, eh, lelo tolia oyo. Modèle ya Afrique, eh, yango oyo, naosala Thomson na bino yango oyo. Tolia yango lelo modèle ya Afrique vraiment. Donc na na kati ya makusa. Makusa nde makiambo. Naosala makuses, lelo tokolia Thomson, nakokalinga yango après natie yango vraiment na sauce ya rouge makasi. Ya rouge, sauce bloquée mais ya rouge. Esalaka ya bien air moko hein. Mona na raison na vraiment nde toanda lia pena fa ba mère penza sauce ya rouge. Hein, malgré lelo bato balingaka so ba sauce ya rouge te mais na temps moko boye mpe sauce ya rouge esalaka tokos. Oui, ba les amis toyoka na bino na mwa nzembo ya ma grande sœur hein. Album ya sika ya sœur Viviane wana pena ya na nga donc eh, toyoka na bino elongo ekosala biso babie après tosolola eh, nde tosabe tosolola tosolola malemale saka ngai mpona ngai bomoi na nga mikumba na ngai napesi se na yo bomoi na nga Yawe kanisaka ngai papa na ngai na bapasi na komonisa bomoi na nga napesi se na yo nete se boyokanga bien Eza musique ya sœur Viviane, bo soutenir, bo soutenir, bo soutenir musala ya Nzambe po musala ya Nzambe ekende liboso. Ezosenga ba soutien na yo, soutien na nga, soutien ya bandeko misusu, ekosala Nzambe ba bien makasi. To soutenir musala ya mosali na Nzambe Mama Viviane, hein? Amazon na kati ya mboka Angola na Luanda, donc ayembeli Nzambe kitoko. Na bato oyo bayebi te aza grande sœur na ngai mwana liboso nga mwana misatu donc eh, aza mosali na nzambe vraiment nakolamuka mobele ngongo se na yo Ya kopesa yo kananga efungeli na bomoi na ngai napesi yo se motema na nga sala na nga lolenge na yo Rumba kati na nkolo kati na bomoi na nga napesi yo se motema na nga sala na nga lolenge na yo Après miziki tosolola tozosolola bandeko bozalaka shoshoshosho te kaka mbala mo mbala mo moto abanda ezalaka na bandenge na yango lelo tozolamba eh, tozosolola tozolamba mpe mpo na lokumu na nzambe tozopesa lisusu conseil tozolobela makambo ya bariashu mpo bango baopesa biso temps ya kolobela bango mpo na mabe na bango baosala biso mpe donc tozoloba kaka babi soki tolobi te bakolobela biso Tozo solola lelo tozo solola na ba ndeko basi lisolo ya ba mama tosolola nanu ba ndeko tosolola po buzoba moko ezosalama na ngambo ya basi ya mabala soki ezalaki femme seule oh femme seule femme seule. Femme seule avec wifi, ba femme seule bamema ngambo. Mais tozomona bandeko bazoningisa YouTube, baza ba femme seule te, babengami soit disant ba femme mariée, mais bazoningisa YouTube modèle moko. Bandeko na nga, ezopesa soni mpe pasi. Toza wana mpona kodémarrer bango, mpona kopesa bango conseil, kaka ndenge mwana bato ya Nzambe akonseyaka, kaka ndenge mwana bato ya Nzambe alobaka. Balobi, omoni moninga na mabe, eloba, mpo vie toviva yango mbala moko. Malamu toloba na bango. Soki bayoki, malamu. Soki bayoki te, etali bango. Balobi soi-disant bayokaka na bango conseil te, mais biso tokoloba. Ntango mosusu Nzambe alola akoki kosala te bayoka biso. Donc tozoyoka conseil. Kala te, ministre Elonga aopesa bino vraiment, aopesa po apesa na bandeko. Nazwa eloko nasalelaka, natielaka banini ya Thomson. Eza pasi, eza soni, makambo ezoleka na réseau sociaux mpona basi. Eza pasi mpe mawa vraiment, bandeko, eza mawa. Rumba ya molimo, aleluya. Oya kopesa yo na maso ya kosola kati na bomoi na ngai. Kapesi yo se motema na nga, sala na nga lolenge na yo. Vraiment, Nzambe asala na biso lolenge na ye. Nzambe asala na biso lolenge na ye alingi. Topesi ye mitema mpe mabanzo na biso, asala na biso lolenge ye alingi. Vraiment, eza nzembo ya ndeko na biso, yaya na biso, leki na biso, mama na biso, mama leki na biso, Magnifique Miracle, mwana ya Nzambe. Nkombo na ye wana yango ya Facebook, mais nkombo na ye ezali Sœur Viviane, hein? Viviane Amazon Ambrosio. Donc Sœur Viviane Ambrosio abimisi nzembo kitoko, nzembo mpona banzembo mpona lokumu na Nzambe. Album ezobima kala mingi te. Toza wana mpona kosala promotion, toza wana mpona makambo ya Nzambe. Mpona nini te, bandeko? Mpona nini te? Donc yango wana miziki boyoki. Bon, yango wana miziki boyoki. Baoyo ya ngai bozalaka bosutenaka ngai na kotindela bino yango na privé, mpona nini te bino mpe bopanza mpona lokumu na Nkolo? Évangélisation, toyokaka koévangéliser, eza kaka tokende koteya, mpo mingi akokoka nde koteya te, mosusu akokoka nde caméra te, soni. Mais ntango ozwi eloko ya mwana Nzambe, ozwi eloko moko ezolobela makambo ya Nzambe, ozo kosoutenir, otindeli baninga, kokanga yo moko te, wana mpe eza koévangéliser. Vraiment, bandeko na nga, tokɔta na sujet na biso oyo nasepelaki koya nango vraiment na RON 1044. Donc bandeko na nga, eza eloko oyo eza ke ezopesa mpasi mpe mawa na kati ya réseaux sociaux, makambo ya bandeko na biso, mama, papa. Nga nalobela tous les deux sens. Nalobelaka côté bamama, nalobelaka côté ya bapapa. Papa moko bien, mama moko oyo oyebi vraiment ke ndenge oza wana, makambo ya chambre na yo obetelaka bacamarade na yo, ndeko na nga, faut kotika comportement oyo. Faut kotika comportement oyo ya kobetaka masolo na biso ya bachambre epai ya bacamarade. Eza malamu te, eza malamu te, eza kitoko te kobeta masolo na yo ndenge mobali na yo asepelisaka yo ou bien ndenge asepelisaka yo te. Kobeta yango vraiment eza ridicule, eza buzoba, eza buzoba. Bandeko, tokeba, tokeba. Nazomona biso bamama toza na babêtises oyo makasi. Makambo ezoleka na réseau sociaux mpona Ariachou na Rit Beauté ezopesa soni, ezopesa pasi, ezopesa soni makasi. Bandeko na nga, eza soni. Tala ndenge mibali bazosambwa, tala ndenge oyo ndeko mwasi asambwisi mobali na ye, papa Mike. Mwa mobali azopesa pasi, azopesa mawa. Bokoloba, mama Mimisi alobelaki makambo. Oui, tolobela yango wana. Naya koloba mpona makambo ya kisongisongi e makambo ya kicamarade. Totika bacamarade, surtout na bamboka oyo, surtout bacamarade ya kimokolo. Ezala na wapi, ezala awa, ezala na baAfrike, ezala na mboka nini, camarade ya kimokolo elekaka te. Bandeko, camarade ya kimokolo mingi ezalaka nango kaka profit. Bozomona mingi ezalaka profit. Balobi te kende nalobaki na, na video na nga tozangi tozanga bato te. Yo mutu mpe soki oza na bato te eza mpe mabe. Mutu fo ozala na bato, fo ozala na bato. Mais oyo nde toboya kikamaradi moko ezanga motu na makolo. Bozwani kaka lelo na ba réseaux sociaux, bokomi kobeta na masolo moko ya kati, ndeti lisolo ya kobeta ke mobali na nga abeta nga bien te, mobali na nga asala nga boye te, azongisaka nga boye te, asombela nga boye te. Bandeko na nga, ata bino moko boomona te ke ezosopa? Bozomona te ke ezosopa bino? Après ba amitié yango bosalaka ewumelaka te. Amitié ya kimokolo, kikamarade ya kimokolo ya wapi, ya poto lisusu, eh? Bandeko na ngai, Totikela kikamaradi bana na biso ya mike ko. Totikela bana na biso ya mike, totikela bana na biso ya mike. Kamaradi moko te yo koki kozwa na age akima mobimba obetele toloki oyo mpena aza yanga. Toyeba ebele, bandeko, toyeba ebele. Mokili eza mabe, Totika biloko wana, surtout basi ya mabala. Tala kosambwa ya batata. Mobali na yo, linga yo, linga ye te, oza na droit ya kobetela moto lisolo ya chambre na yo te, ke obanda kobetela mpena moto ba détails na yo, ndenge ndenge osepelaka, ndenge olingaka, ba combien de minutes, ndenge bosalaka, soki combien, une heure, soki mpe 2 minutes, soki mpe 3 minutes, soki mpe 5 minutes. Eza na sens moko te, eza na sens te. Bandeko, yebango ntango yo ozobeta lisolo, bozobetana, mutu mosusu azokosa yo, mutu mosusu azokosa masolo oyo kutu ye moko aodomine ata te. Azokosa mosusu, nga nde na boye 35 minutes oyo toyoki wana, mosusu nga 40, mosusu nga 50, mosusu nga 2 heures, 3 heures, 4 5 heures. Bandeko na nga, mutu na mutu ayebi eloko eswaka ye, mutu na mutu ayebi lolenge avivaka na ndako na ye. Bozwaka bamasolo na bino te ya ba chambre, bobimisaka mpa bato o mpo bamona mobali no danse. Ozoya kokosa bamasolo mo boye esongolo pakala oyo eza ata bongo te. Namoni mpe sens na yango te, namona sens na yango te ya kobanda kobeta na bamasolo moko vraiment oyo eza ke ya intimité na bino, ya makambo na bino ya kati ya chambre. Etake bamikolo, bamama mikolo nde totelemi boye vraiment, Obandi kobetela moto mo masolo na yo oyo moto yango ozodomine yo moko, nano odomine malamu te, obandi obetele masolo. Oui, toza basi, masolo e moko ezalaka nango, mais oyo ya kati te, ya kobanda kobeta ye mobali na kuta koka eloko te. Mosusu wana abeti nga mobali na nga 50 minutes. Sikoyo yo mobali no abeti akoka eloko te. Tolobela yango bongo, bandeko. Soki na déborde, bolimbisi, mpo namoni nde nalobela yango te. Soki mobali na yo akokaka kozwa yo, tolobela yango bongo, 50, une heure du temps, 15 heures du temps kaka yo, eza yo, eza yo na mobali na yo. Sikoyo ntango yo ozobeta bongo, ntango mosusu moto ozobetela masolo bazwaki ntango mosusu 5 minutes, 2 minutes, soso pan esili. Yo kanisi azosepela na yo, okanisi azosepela. Yo ozwaka ya libende, ye kuna azwaka ne ya kopali, soki ya plastique eteba. Sikoyo ntango yo ozobeta bamasolo ya bongo, ndeko na nga, ozokanisa baobetelo maboko, bokoseka na bino, mais oyo ekotika loseme na motu ya moto oyebi te. Masolo wana babetaka yango te, eza sekele ya yo moko. Soki mobali na yo abetaka, azwaka yo soki combien de minutes obe combien de heures, wana eza bino, eza vie na bino, eza esengo na yo. Sepela, kende koganga ata na wese, obandi kobeta maboko, obandi kosote ndenge bazwako 15 heures du temps, ndenge bazwaka yo 4 heures du temps, ndenge bazwaka yo soki combien. Mpo ntango mokili eza ya kobeba, ntango yo ozoya koloba wana, peut-être mpe moto oyo ozoloba wana azwaka na yango te, ya ye aza na ba problème. Lelo mokili ekóma na makambo ebele, surtout awa ba problème eza ebele. Moto wana, ntango yo ozobeta masolo ya bongo, ozosemeni na motu ya mwasi wana oyo eza ke ye ntango mosusu azwaka biloko oyo ozwaka te. Ntango mosusu ye bazwaka ye bongo te ndenge yo bazwaka yo. Ozoseme eloko nini na motu ya camarade na yo, bandeko? Ozoseme eloko nini na motu ya camarade na yo oyo bosololaka na ye? Ezala ndeko na yo, wana ya bamasolo akosolola te. Ke nga kutu ezalaka boye, elekelaka boye. Ntango mosusu ndeko no azwaka yango bongo te. Yo mpe ndeko ozwaka bongo te. Ntango mosusu mpe nga na okosa yo. Mokili ekoma mokili ya lokuta, eh, bandeko. Mutu mosusu donc mobali nazalaka soso 2 minutes si abimi me aoya okosa yo 50 minutes, 1 heure, 3 heures. Yo mpe ntango mosusu kutu yo mobali nazwaka ata mwa fi 30 minutes, mais tellement yo oza na yo sikoyo complexe, oza complexe na masolo. Soki ozalaka yo te, soki moninga abeteli yo ka likambo, olobi e nakóma na ngai ye yango. Mingi bazoke kozwa mibali ya bacamarade na bango, mibali ya bandeko na bango ba, eh, donc babimi na ndeko na ye. Mpo nini? Semeki ayaki kobeta masolo, ndeko na yo azaka boye, azaka boye, azaka boye. Lelo ezokipe te, lelo ekomi ezwi ezwi mama na mwana bake likambo na nzoto, likambo na nzoto, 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 likambo na nzoto. Bato oyo baza na bonzambe te, ezoboma mokili. Omona mama na yo, ndeko na yo, camarade na yo, kaka masolo oyo obetaka, azwi kaka mobali na yo mpe kaka na masolo wana, mpo yo moko moto ofongoli, oye kobetele bamasolo oyo ayebaki te, oyo adominaki na yango te. Yo moko oye kobetele bamasolo na yo ke nga kutu elekelaka boye, ezalaka boye. Esika yo ozokotisa masolo ya bongo epai ya motu, ntango mosusu yo ozwaka plus, ntango mosusu mpo ozokosa ye. Sikoyo amoni kaka lokola aza moto ya yango. Napekisaka bato, bandeko na nga, faut kozalaka yo. Zala yo, ndeko mama, ndeko papa, zala yo. Nalobaka eloko mingi, zala na oyo ndeti nga mimisi elonga na boye na nga. Lelo nayeli bino système ya kitambala na nga, nayeli bino naza ngai. Nyonso oyo nasalaka eza nga, namviyaka motu te, nalulaka lulaka eloko ya motu te. Wana obimiki, eza yo, tokobetelo maboko. Bandeko, tozala biso, mpo yo ndeti Ariachu wana ozoya, eloko tozotelemela mingi eza nde ye Ariachu, mpo oyo eza mbala liboso te. Rite Beauté peut-être eza mbala liboso toyoka banini kaka na ye Ariachu. Rite Beauté no toyoka bamakambo ya buzoba te, mais ye Ariachu, depuis Congo toyoka buzoba, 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 buzoba na bandeko ya bathéâtre. Bango kaka bazala mabe na vie. Faut komitalaka malamu, ndeko. Soki kaka yo, soki kaka yo, micontrôle, mitala, mifiba. Ndenge bamikolo na Kikongo balobaka mifiba, soki fiba, mizongela, zonga nano bomoto na yo, raisonne, loba bongo: awa ezalaki nga, kuna ezalaki nga, kuna nga, awa sikoso nga kaka. Mitala, mifiongonona. Nde na Kikongo balobaka mifiongonona, mizonga moto. Bato ebele bazongaka bato te. Ye azalaka kaka na raison, ye azalaka kaka na faute te, ye azalaka kaka na raison, baningaka bazalaka mabe, ye azalaka kaka malamu. Eza kaka basorte ya baréaction na Congo. Yo awa na Poto, ye combien de personnes obebani na bango? Bozwani na camarade no Rite Boteki, camarade ya kikoko, akimama mobimba, bondimaki mama te, me boya bamama. Bozwani kaka na réseaux sociaux, soit disant boyebani bandako te, me masolo ya bongo na batelefone ebanda bino nde ya affection oyo ezalaka ni sentiment. Si eza sentiment, eza affection, nayebi te vraiment. Eza affection kuta, eza moto oyo bozakazaka na ye, bokutana, mais yo affection yango ka ya telefone nde bosola, eza sentiment. Boma basentiment, bandeko basi oyo bokokutana na video oyo. Ngai ndeko na bino Misi Elonga, nayesa bino, faut koboma sentiment. Eloko ezomemwa na mabe, kata yango, kata. Lokola bino bolingaka balobelaka bino, bolingaka balobela bino, eza bavie na bino bastar, mais ezosopa bino, ezobebisa bomoto na bino, ezoyokisa mibali na bino soni. Bandeko, réseaux sociaux, faut kaka oya kosala buzz ya buzoba na basi ya mabala, na basi babala te, ndenge moko. Ngai na kritikaka na nga bafemme seule te. Na critiquaka na nga ba femme seule te. Femme seule oyo nga nakoki ko critiquer, oyo azo ko se comporter mabe, oyo azoyokisa, azomiyokisa soni, mpo ba femme seule ebele bango mo bamipesa nzela wana. Lokola aza femme seule, mobali nyonso akoya, asakani na ye, akoti, abimi. Non, bango nde ba femme seule tolobelaka. Mais femme seule oyo nga nalinga, mpo nga na respectaka, mpo mokili eza mokie, mokili eza na makambo ebele. Lelo naza mariée, lobi nakozala mpe eloko moko eyeli nga, nayebi te, nakosouhaiter te. Tozolobaka nde, toconseiller, tokobetaka tolo te. Toza na mokili, baoyo baza bafemme seule lelo base retrouva bafemme seule, bakontaka na yango te. Mingi bakontaka, balingaka, ezodépendre na ndenge moto alingi. Mingi balingaka na bango, mais misusu mpe alali, alamuki, andimaki te, ayebaki te, eyeli ye likambo, eyeli, akomi lelo femme seule. Sikoyo femme seule wana, tokanisaka te, tozwaka bango te, tosangisi bango na molongo moko ke femme seule avec wifi concombre nde bato bakoma babenga bango. Non, bafemme seule mosusu eza na likambo mosusu ya mpasi ekomela ye, lelo ekomisa ye femme seule. Nga nazala contre bafemme seule te. Bafemme seule ngo azala bango contre oyo bazose respecter banzoto na bango te, oyo bazokotisa mibali banda ntongo ti butu, oyo bazokezwa mibali ya bato mpo aza femme seule. Senga Nzambe akopambola, akopesa yo libala. Botala bino moko na kati ya mabala. Mabala moko baolakisa bapete, mabala moko baolakisa bafoto ya bamariage, mais eloko moko aki mwasi ya libala eza wana te. Yo mwasi femme seule oyo oza wana, ozolela na moment oyo, koyoka no mpasi te, kolelalela na yo te, komona na yo te. Bato mosusu baza danse mpo aza na libala. Moto mosusu aza na libala, azolela butu mpe moi. Mosusu aza na libala ko donc bazwaka ye te. Ka nde tozoyoka awa, ozomona bango basi wana bwaki basa, bwaki kabelo, mibali na bango bazwaka na bango bango te. O mobali ta mosusu abelaka na ye. Yo sikoyo kuna ozokende no kokufa mpo omonaki femme moko, femme mariée, alekaki na mobali na ye, mpo omonaki ya réaction, mpo omonaki soki nani na voiture, bazosala badélire na bango. Mama, libanda eza kati te, kati eza libanda te. Baréalité eza na bandako ebele. Bamariés mosusu bo tozomona oh, amour inconditionnel ezala mpe amour inconditionnel yango na ndenge ya bien. Inconditionnel yango eza na ndenge ya bien. Soki eza inconditionnel yango kaka mpona bato, tokoyoka lobi bokoya kopesa biso baversion mosusu. O mutu oyo ndenge ozokakana na oyo balingi babomelo libala. Mama, libala moko te ekufaka. Loba diable akoteli bino, bino mibale bozalaki na bino sage te, bozoyeba te nde ekufi. Soki kaka boye boza sage, boza na boyebi, libala moko te moto akoboma libala motu te. Bakobomela bino libala te mpa moto moko songolo bokutani kaka boye ke we. Non, bakobomela bino yango te. Fo bobunda, bozala ntina suka nde bolobaka mokolo ya mariage na bino. Yo fo bunda, okoba noyela bato te ke balingi babomelanga libala te. Soki libala ekufi, seke yo moko makambo baoloba seke eza vrai. Okanaka libala no ekufa, ozoya na nsima ya mokongo ya bato. Mama, baolobela combien de fois? Bakoteya yo combien de fois? Mama, mama, bakoteya bino combien de fois? Kicamarade ya kimokolo, bayembela biso camarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko, mais ya bomwana mpe koma nango ya mabe ebele mokie. Eza mpena ke camarade na nga ya bomwana asepeli mpe na bénédiction na nga. Ntango mosusu ye abala, nga nano nabali te, naosepela. Ntango mosusu nga nabala, ye nano abali te, azosepela na bénédiction. Amemaka bana na nga malamu, apambolaka bana na nga, apambolaka nga, azobondela. Baza mokie ebele. Même kicamarade ya bana mike eleka bondeko ko mingi mpe kota jalousie. Ntango mosusu yo Nzambe aopambolo na gauche na droite, ye lipamboli eza te, akomeli yo motema mabe, akomeli yo o ye kaka amimonaka, akomi koke kofinga yo, akomi koke kotonga yo, akomi koke kolobela yo makambo ebele. Yango wana, bandeko na nga, kicamarade ya kimokolo esimbaka te, même ya kimwana moke. Mpona moto nini okozala na ye? Tozala na baninga malamu, tozala na bayaya moko boye. Soki aza leki, ndeka nalobaki zwa ye leki ndeko, kozwa te camarade pire nga, mpo pire esa akufa kala. Bandeko, pire esa akufa kala, pire azalaka lisusu te. Botika makambo ya ba pire wana loyenge mwanza wana toboya. Tala mibali na bino nde bakomo sambwa. Papa ata bokangisi photo ata aosala ka courage ya kimobali eh, maza na soni makasi. Mwasi nyonso oyo abetaka lisolo ya chambre na ye ndenge bazuilake pa mobali na ye aza ndumba. Seke bozwa matoi bofongola bandeko. Soki omoni camarade moko azoyelo masolo na ye, o nga kutu mobali na nga azwaka nga bien te eh moyen te azolinga yoka ya yo mpo abalukela mobali na yo ntango yo mpo oza zoba moyen te eh ya nga nga mpe na nga tokendaka eh, nga tosalaka deux jours banda tobandi tosisa te mama azoyoka azocapture tomoni yango ebele Tomoni yango ebele mususu ndenge amonaka moninga ba vivaka bien na mobali na ye ndenge amonaka biloko mobali moninga alambelaka mobali na ye ye pe kuna motema pasi abomi libala na ye ake mbangu kozwa mobali ya camarade na ye amema bana wana bazala bien ake kozwa mobali ya camarade na ye mpo na nini jalousie tozomona yango ebele ezolobama tozomona na bafacebook ndeko mpe azwi mpe mobali ya ndeko ne akomi mama kuta azwa mobali ya mwana na ye mpo nini motema mabe jalousie eh, eh, nini kayen kayen na kati ya libota baza ebele bakayen baza ebele bandeko ya joseph bateka joseph baza ebele mpe na mabota bandeko Yo oko confier na nani meme nde boza mapasa wana lipasa na yo akoyela ko ba masolo te ya mbetu na ye yo pe okomemela lipasa no ba masolo ya mbetu no bozala na limite ya masolo bosolola masolo na bino oyo eza ke ba divers ba makambo mosusu ah mobali na nga boye ah, me ba masolo wana ya kozwana oyo basala ko boye te Eza mabe ezo benda diable yo ozo beta lisolo oyebi te oseme nini na litoyi ya moninga tango mosusu moninga azuaka ne biloko wana te tango mosusu moninga amonaka ne eloko wana te oyo olobaka akomaka na point wana te oyo okomaka ozo ko explique ye ayebi ne makambo wana te bazalaka na mobali ne kaka yaka yaka papapa esili yo soki okomi ko explique ye ezalaka boye nga pena nakomaka nasalaka boye nazongisaka boye akoluka un jour akende mpe kokoma na mobali na yo amona mobali na yo ndenge akomisaka yo yango mokili ezobeba yango wana mokili eza ya kobeba bandeko hmm? Garde na yo silence no na ndako na yo na mobali no lelo yango wana eh, ngai nalobaka mingi bongisa ndako na yo apres okokende kobongisa libanda ebele ya basi babongisaka bandako na bango te kobongisa ndako eza ndeni tolobi te ke nyonso ezosala ezo, ezo genre o proprete o nyonso me kobongisa ndako ya ndeni dialogue ya kitoko na mobali na yo na bana na yo mpo bango wana nde baza bafamille na yo number one Bango wana nde baza batu na yo nde numero 00 oyo ke soki lelo okweyi bakotombola yo ndaku na yo. Yango fo tobongisaka. Kotonga tonga mobali no te kozala zala mutu te ya kosala soki ndenge nini. Yo nde fo bongisa nde ndaku na yo. Bongisa Zala bien papa zala bien na mwasi na yo ekitaki emataki bolimbisana po mwasi na yo na bana na yo bango wana nde mutu bako aide yo lobi soki okweyi bango wana mais soki ozalaka bien na bango te eloko te hmm? Eza esengo tozwa yango libanda te towutaka na esengo na kati ya ndako tobimi na yango libanda eza na bato ebele mpo aseka fo akeseka libanda eza na bato ebele mpo azala bien fo abima libanda na bakamaradi nde aseki abeti masolo na kati ya ndako na ye kimia ezalaka te kimia azwaka yango libanda eza mabe makasi eza babilo moko eza, eza, eza pena bilo moko eza, eza mabe Eza biloko moko eza mabe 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 makasi yango diable azokota makasi eza kitoko te ba biloko oyo mutu ndenge tozalaka wana na ndako esengo fo ebanda na ndako na yo esengo kimia fo ebanda na ndako na yo bongisa nanu ndako na po oke ebongisa libanda yango tozomona lelo na kati ya ndako ba masolo ya malamu eza te obongisi ndako na yo te obongisi dialogue na mwasi no te na mobali na yo te okebongisa libanda ntango libanda ekoyelo ndongo kuna libanda ntango ekoyindela yo après okomi nini o oh, ba tension okomi na bapropos ozokoka ata kobetela ata kutu mutu na yo te bozalaka na ye mpo kuna se oyindisa libanda oyindisa deja libanda ozokoka kobetela partenaire na yo te mpo. Bozalaka bien te, obetele ndeni. Mais soki bozalaka bien na ndako, oke kuta na likambo, okoya kuya okokima mbangu pa mwasi na yo pa mobali na yo. Ah papa tala boye, ah papa tala boye. Ela likambo, bobongisa nanu ba ndako na bino, tobongisa biso nyonso ba ndako na biso, tobongisa. Eza na eloko moko te oyo balimbisaka te. Likambo nyonso balimbisaka, basokolaka, babongisaka. Bongisa na mobali na yo. Soki olingaka mobali no asala yo soki ndenge nini, akende no soki ti wapi, abeta yo soki ti wapi, asala yo soki ndenge nini, omoni anguluma yo soki yo nde loba na ye, lakisa ye. Mama, lakisa mobali na yo. Olingaka mobali no alata soki nini, lakisa ye modèle ya gout na yo olingaka. Se na lobela pe makambo, lakisa mobali na yo ke papa ngai nalingaka gout. Papa pe tango bazolakisa yo Kozala pe tata moko te ya teti po makambo oyo nionso eza mabe tango muasi na yo azolakisa yo papa ngai nalingaka na nga boye ngai nalingaka na nga eloko boye nalingaka na nga position oyo oza ndumba oza ndumba ok yo olingi oke sala yango na basi ya libanda ya, ba, ya, ya baninga me oyo ya yo moko soki alobi papa nalingaka boye okomi o aza ndumba yango basi ebele pe Ah asepeli malamu asepeli te azotala oka bongo mais na kati ya motema aza na ye bien te aza na ye heureuse te aza na ye aza na ye satisfait te yo omoni kaka ke ezalaki nango bien lobi elekaki bien ndenge elekaki mama na bana mama na mwana nzoka pa na ye elekaki elekaki bien te ti akomi kokebeta masolo pa ba camarade nga kutu mobali na nga elekelaka boye ayokaka nde nga te kutu nakomaka na nga pe te ah natikaka ntango moninga wana mpe aza na pilipili ya rite bote ntango moninga obetela lisolo aza na pilipili ya rite bote bino mo bomoni ndenge alakisi bafoto bomoni ndenge alobi mobali na na bapake bomoni ata bato bazofinga ye akumisa mobali na ye na bapake amemake 35 minutes Kutana sikoyo na camarade lokola Ruth Beaute aye so motema pasi ke ngai kutu yanga elekelaka boye yo ozwaka papier ngai nazwaka libende mama est ce que nani yango pena aza penza na assurance ke azwaka yango wana oyo aye koloba soki 35 minutes ne nani wana oyo pena aza pena na, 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 na ba preuve Hmm? Tala makambo ozokende kobeta moto mosusu azobeta yo lisolo azokosa ne yo ntango mosusu kutu ya yo kutu elekaka nango mwa bien ye azokosa yo me yo lokola oza no mayele te ozwi kaka yo mpo obandi koluka obebisa ya yo mpo okende koluka no na libanda ntango okokende na libanda kuna mama okomi misesengano oyo asimba oyo asimba oyo asimba oyo asimba Après okomi kaka iyolela, okomi kaka jaloux pa baninga, okomi mwasi moko soki ndenge nini oyo bazobengaka bango wana ba, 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 ba femme seule avec wifi. Bino nde bozofingisaka ba femme seule ya bato bino femme seule nyonso te aza na buzoba me bino moko nde bozokende bolongwe mabala mpona koenvie libala moninga mpona koenvie mobali ya moninga okei obomi libala na yo lobi pe nzambe alingi kopambola yo surtout okomi femme seule avec wifi avec cocombre après bokomi kosambwisa ba femme seule nyonso ya mokili oyo eza mabe bo changer ba comportement na bino bo changer soki ozoloba yo ariache ozoloba ke mwana mobali na yo amour inconditionnel pa mama sala yango pena na motema Tika pe buzoba ya kofingisa mobali na yo. Papa Mike ya batu balatisa ye jupe mabe, balatisa ye sayote, balatisa ye robe, bakoma kolatisa ye biloko nionso. Mobali ya batu aza su na respect te. Hmm? Toyebi na biso kuna te, toyebi na biso yango te. Mibasi ebele baza na ba comportement oyo. Ye moko azwa munoko na ye tango bazwi baswani na mobali na ye, munoko ne efandaka te. Abandi kobetela batu ba, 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 oh, mobali na nga kutu asalaka boye te. Obosani ke ntango bokozongana kuna bie bozoseka. Basi ebele bazali, obetela moto moko lisolo etikala po yo lobi ele nga nde nao baboye naoleka me bino bato bozoyoka ekota. Eza na basi ebele aloba loba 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 makambo ya mobali na ye nde bazali na basi ya kanda emotion alobi esenge alobo akoloba ntango lobi bakobongisa na mobali bozoseka moto wana yo olobela likambo etikala ye deja azomona mobali na yo atalaki pantalo ye eloko moko ya kuna te eza soni Mokili ya lelo deja se ebebi nango. Ba mibali ebele bakoma na ba problème. Ezala bana mike bazokola lelo. Bato ebele bakoma na ba problème. Problème eza kaka yo te. Problème eza kaka motu songolo te. Bato ebele bakoma na bango na ba problème. Bato bakoya kotaye ba problème na bango. Bato bakoya kobimisa makambo na bango ya ba vie privee na bango, wana ekomi buzoba te? Yo moto ozobetela lisolo, ta mosusu kutu ya ye eza pire kutu koleka ya yo, mais tellement oza na maîtrise te, oza zobazoba, oyebi na yo te makambo ozoloba, oza no bebe, obandi koya kobeta bamasolo na yo, kutu ngai kutu boye. Mobali no nde moto ayoki soni. Ata lelo ozobebe, amour inconditionnel, boye, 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 eza deya esopi, epesa soni, epesi soni, epesi soni. Mama, bongisa, temps eza nanu. Yo moto oke etongaka, tongaka mobali na yo na makambo na bino ya chambre, obimisaka libanda. Mama, yeba yango, temps oyo eza temps ya kochanger. Eloko moko ya retard eza te. Balobi buzoba liboso, mayele na nsima. Tozwaka kaka mayele biso nyonso. Biso nyonso tozalaka kaka bazoba. Ntango mosusu mpe nga mpe nabeta lisolo, ntango mosusu nga mpe naloba boye, nayebi su te. Tozwaka kaka mayele, tozwa mayele, tozwa mayele. Monoko na yo, kanga. Eza na basi ebele babombaki ndumba na kati ya bajupe ya minene, na kati ya bajupe ya milai. Aza ndumba, ayaka kaka po bobeta lisolo ya mobali na yo, mpo ya yoka, mpo lobi akende koluka mobali na yo. Basi e, tozwa mayele o. Ata omoni bosambelaka na ye, ata omoni aza mwasi ya prophète, mwasi ya pasteur na bino, mwasi soki ya nani na bino, aza diaconesse, aza mama, abombi kindumba na kati ya jupe ya molai alataka, alukaka kaka ayoka mibali ya baninga ye kuna. Mawa na mawa. Toboyi biloko wana, toboyi, toboyi, toboyi. Bokaka na yango bino mona bachambre na bino, e bokaka na yango na bachambre na bino. Toboyi koyoka bamasolo wana ya basans esprit. Basi ya basans esprit, tokomotelemela bino. Basi ya basans esprit, tokomotelemela bino. Lisolo na yo, kanga monoko na yo, yeba lisolo kobeta. Bapesi biso kosolola te, mais masolo na yo ya vie privée na yo, ya chambre na yo, ya mbeto na yo, oyo elekaka wana, babeto 2 jours, bozala bamemo 5 jours, bakende no soki combien de jours, mama, wana eza bino, eza mpe kaka yo, esengo mpe kaka ya yo. Yo mpe moto ozalaka na bamawa na yo, yeba nini okosala na libala na yo. Boluka traitement mpo lobi osepela, c'est ça. Wana ezalaki kaka mama leki na bino, mama kulutu na bino, leki na bino, yaya na bino, Mimi Selunga. Ayaki kaka mwana bato ya Nzambe. Balobi toconseiller. Soki toconseiller te, bakoconseiller biso na compte, mpo baconseiller biso na compte te. Toye biso topesa biso conseil. Boyoki malamu, boyoki te, eshondokolo dieno, etali bino, e etali bino. Biso toleki nzela, tozoteya. Lobi susu toye koyoka susu sujet mosusu boyeli biso, tokoya lisusu koloba. Bopesa biso basujet, biso bakoko ya YouTube, toloba na biso, toja tojali te, tali bino. Merci beaucoup. Nga nazolamba, nazolamba na nga mpona papa Sami na nga. Lelo akolia Thomson, vraiment ya rouge bordeaux, soki mpe ya rouge ya nde nini. Merci, merci ba les amis. Wana totikali mokolo kitoko. Mama, bomba sekele ya chambre na yo. Bisous, bisous.